Nde Mabiala, bonjour. Ndeni, yale news. Karine akima epa na ye, oyoki ba news te. Karine aovanda pa na ye, takoma ovanda pa Watanabe. Ba garde corps ya Wata, bato bakingi ya ndako yesu bakotaki, aovanda pa Wata. Aovanda pa na ye te. Meme biloko aolamba wana, aolamba ngo pa Wata, yango afilme ndako te. Bato bakenda olukise na ndako na akimaka akoma ovanda na hotel, balandi ye na hotel. Place anda ovanda batumbi porte hotel wana. Akimi babuki porte hotel wana batumbi yango babi soki Karine na yo kota esu na hotel ato otumba hotel mobimba. Karine naza naza ni pa na ye ni na hotel akimelaki wata apesi permission pa bato bakengela ndako nde babomba ye aovanda pa wata. Atia esu monoko afinga esu Werrason. Afinga esu Werrason sikoyo akimi ndako ne pwani. Bolobela yango te hein. Ntango mosusu boza koyeba te natie bino courant. Ntango boza courant te nayebisi yo hein. Zele news star. Atia esu monoko afinga esu Wera. Ana ofinga Wera banda otala ye cette fois-ci yango moke balukisi ye babete mpenza baboma ye. Putain! Akimi. Ne aza aza pa wata. Asa video na kati ya ndako ne lelo. Soki aza na ndako ne asa video na kati ya ndako ne lelo. Ababombi yango entourage ne babombi yango mpo bayebi ke baoseka ye. Akimaki bato tokenda oluka ye mpenza. Babete mpenza akimi. Yango moni akomi osala video eh, eh, totie na se bafani na nga merci bobengai ngai etu so liboko ye memo na mabe fo okata etu alingi sala neti aboma moto etu bafani babengi ye te kokima nde bakimisi bakendaki koluka ye babeta ye nde yango akomi akomi daa koloba maloba bien mpo balimbisa ye aobetama kaka eza azongi na ndako na obetama kaka mpenza amoni wera moto osaka.